na mwana na biso ser na biso Enis aza congolais à Brazzaville mwana ana aza mwana moko très bien éduqué abimi na famille moko bien mais akoika na pour moko mabe et ça peut faute à mwana baté Lise Manzam na pesho conseil ko fanda kimia ko buskile mwana baté Lucas solution na mbano Blaise Manzambi akutana na mwana na pasteur wana akutana na mwana ngo aza mwana moko asala déjà ba mabasolo na TikTok ye akutani na ye abani ko utiliser mwana na chaîne na ye po abenda bala ba film musu tokoloba te ça ba film mo très très dangereux. Imaginez pasteur a commencé ça mwana ba film a promettre mwana na mariage que arobala mwana ana alobi na mwana ana ba film ndenya ba film ya mabeko ya bosoto ba film tout ça pornographique pour mwana ana moi zo salango mais oui bien sûr c'est quoi ando na film ngwa ba na yebité donc a utiliser mwana batu na niveau moko impossible a utiliser mwana batu na niveau moko impossible. L'homme prudent voit le mal de loin. Et puis remarquez moi nana sur le bien oyebi na lubna kenna liboso oyebi pasteur wana ayana opprobre na famille na bango abota na mwana ya mwasi ya na ye mide manzambi abota mwasi ya bana oya abota na mwasi ex mwasi mide na Italie wana bana na baza mikolo Enis donc Enis arubenga pasteur wana papa mobimba mais tala makam papa mobimba oraya pesa mwana batu moralité il y a une immoralité. Ndenge nini bana bomba obongo la mitema. Baro ye église. Ndeni bata bomba ro église. Ya monde tozoya pour sauver ba amto la sabonge quand il y a des fausses églises, il y a des vraies églises. Quand il y a des faux pasteurs, il y a des vrais pasteurs. Bobi mana ba église il y a soi-disant ba pasteur wana, ya mabe, boya na ba église à solo. L'homme prudent voit le mal de loin. C'est quoi moi na moi lobi nini moi na. A promettre moi na mariage. Aloba na moi na boyke. Lise Manzambi ndaye bazara soute séparation de corps. Oui biteke Lise alala na salon. Lise alala na salon. Soki Blaise alali na salon, Lise alali na chambre. Soki Blaise alali na Blaise moi ke lolala na église. Donc cela veut dire bango mi balé bazara soute. Oui biteke na mois juillet 2025 fallait Lise abimano na ndako na mama divorce fallait salam. Mais soni ezo sala bango. Alaki mwana oyo mwana bato mwana Enis bien éduqué bien instruit famille à bien imaginez congolais à Brazzaville tala français mwana na zolo. L'homme prudent voit le mal de loin. Oyebi ke alaki mwana na mariage alobi ke yena mwasi ne sous Lise et simba soute bakanga na parce que Lise oyebi ke biloko mwana wa mulu batinle so ba vidéo bien tout ça la vidéo na boîte de nuit na Brazza. Yambolo no bazaya satan bato bazaya nzambete Lise ma satan e cause ndeko nga JF fongete bazaya satan na boîte de nuit na Côte d'Ivoire parce que moi to tcha babilo kwana na émission te pour déjà c'est le cas na boîte de nuit oyebi ke abima azana makam ye moko mobali na FC Enis abi akanga na mobali wana ministre ya Côte d'Ivoire wana ministre ya Côte d'Ivoire bon les lois za sous ministre te donc cela veut dire tanga kenane ba Côte d'Ivoire kena ba masolo cela veut dire couple moko ya bandumba Mubali molasso, moi si molasso en cri. L'homme prudent voit le mal de loin. Lise Manzambi, ce qu'on semble à l'église, on a tué ma beau. Ma pêche au Kindumba, a pêché un pidiste, bazana milimo en bois. Lise Manzambi, azana milimo, il y a sirène des eaux. Ndenga zana za Jézabel. Non, tika ba qualification. Mais non, papa nazolo bana na iye mutazo ebsa mwana. Makamunyo se lega nanda kuna ba. Déjà ebsi mwana na moi sona za moi sa ministère te. Abine église bandinyo so bakima batikala na 5 personnes ko la Lise. Parce que hier linga bala Enis po nini akoma moi sa ministère. Cela veut dire Lise za moi sa ministère te. Muto akoma moi sa ministère ezali. Ya bien mbala boni ba benga bino ba seme ki bino ba pasteur. L'homme prudent voit le mal de loin. Ce que makambo moi na moi si on a za koloba. Qu'est-ce qui prouve que ça est la vérité? Mais ça juste que là là tu kata parce que là moi quand tu vois Enis Manzambi comment mais bobenga ke Enis Manzambi même tazo remplacer Enis Manzambi ba commission 14 mais sikoyo preuve za wapi mais preuve ya papa na bien preuve za mwana na bien na vidéo moko awa na vidéo moko awa na ko pesa yango bana sa batala ngo wana ndenge nani Blaise azolia mwana na mbanga azolia PC bis yo moni vidéo et ça dit quoi na opesa yo oti yango ko balançon bat ba mona ngo vidéo ezali. L'homme prudent voit le mal de loin.
Retient mon bimba papi. Ba vidéo ezebele. Ba prévenir en cause. À la caille mariage. Moi si nanda ou lise ça moi c'est ministère te. Abi moi si na ko église bokauki. Ba tikalga na 5 bandim. Donc cela veut dire à fois ba la moi na Nice yende moi c'est ministère. Siko question ngeza. Comme on est Nice manzambe, yemo apese comme Nice manzambe. Question ngai siko ezaki boy. Moi na ngaza mona poto. Aza mona poto. C'est vrai. Oui. Aza mona poto. Siko yaza mona poto. Akondi mabiloko ndengwandeni pendant que mobile azana mwasi na ndaku ala tarapelo pete mbula na mbula oyebi yango. Papa. Siko bako kosa ebongo ndenge. Papa nabi batouana ba simba ba kisi. L'homme prudent voit le mal de loin. Et puis ba beno voodoo za makasi kuna. Mutu azali o baloba mo ba benga ba père spirituel biso ebi ke père spirituel les nzambe. Ba na ndenge na ba raison na ba benga père spirituel. Père spirituel ne comme Mamadou Karambiri. Oyebi gourou moko na Bénin, un grand gourou, mutabebi sana ba Marcelo. Iye ndenge zaliona a bebisi ba jeune pasteur africain mabe Mamadou Karambiri aza béninois. Donc cela veut dire iye mentor ya nani ya Blaise Manzembe tapesa Blaise Manzembe biloko Bénin. Parce que ba Blaise Manzembe basala ya baroni et puis nazo informer na âge déjà aza mwana Ghana ya Ghana ketu bien. Mwana Ghana ketu ya bumbu. Ah bon? Na âge déjà ya nani ya na âge déjà il y a 12 ans bakanga déjà ndoki na boum. L'homme prudent voit le mal de loin. Muto ino problème na famille tala muto ni na mwasa ya mide aboti ebana akimi mwasa na Italie po mwana sala accident zo mbongo akima ya nango alinga asali tout po bimana mwasa neve na biso Nevens, na pesi mbote sikaza mon neveu préféré Nevens. Heureusement, muta bimisi na famille pour ça. Eza moi ça Nevens parce que moi ça Nevens hier so kufela e. Soki kaka mais na bien, tant musu peut-être so abimena moi ça peut-être alinga les neveu na biso Nevens. Na pesi maman Nevens sikaza likuna ngola mbote. Hein? Mais papa, muto aza muto ayena opprobre na famille, amemi opprobre ti na église, webi opprobre mabe koleka na famille ne ti na église ayena ngo. Donc cela veut dire tout le monde va détruire ma vie à battre. L'homme prudent voit le mal de loin. Mais moi non est Nice Manzam. Il faut les gars la délivrance, vraie délivrance dans l'église à sol. Mais kasi moi c'est il y a ministère. Ah ou là dit. Comment est Nice Manzam? Et ça Nice Manzam ça sur moi s'il et comment Nice Manzam moi c'est ministère. Faut pas là. Imaginez tant moi na tanga zolo. C'est que moi, peut-être, tant que Blaise pas banda aux ba âge à 17 ans déjà. Pour moi, na zo moi, a Blaise Manzambi papa. Asa même mukolo papa naï. Mais question ngeza siko moi na mona poto bako promettre libala pendant que moi si moi zalanda ko wana pe moi si ayebani na kombo na victime, moi na victime, faute na yete. L'homme prudent voit le mal de loin. Nabi a manipulé. Moi, na tout ça la vidéo, j'étais piégé, manipulé par un pasteur. Moi, na tout ça la vidéo, na tinde des vidéos au balançant batala. A prometté moi na obale albi que na moi si na ye bazala souté. Fallait Lise Manzambi na juillet 2025, fallait bim. Pour après bala moi na moisio. Mais na éviter l'eau ni ça parce que bangomi balé bazaluana. Donc basala couple ya hondumba handicapé comme spirituel. Na Blaise impudique moi si peut dire manzam impudique. Parce que basala ya nzamba ndeni bazana impudicité bon bozo soit peu micro dimanche bozo ko sa battu une église. L'homme prudent voit le mal de loin. Mon frère, moi, quand on sait l'émission, on dirait Ndegonaï. Oui, on dirait Ndegonaï. Mais papa, bilo on se bat na obiso toboti. À côté 18 ans, surtout na bamboko toi na poto 18 ans déjà comme mukolo. Azo sa bilo ne libana yo orlobaneni. Orlobaneni. Tam so azo la bino pe mboko na ndako. O bona besoin frigo micro na sombeli bino. Yo orlobaneni. O voiture a sombeli. Orlobaneni et puis comme mukolo poni nzelane. Peut-être pe ba parents soupe bazo pe sa conseil. Nandenge ya biso toye baté nandenge ya ndako bazo pe sa conseil. On sait que ça crée ban biso ba kinda suba. Mais ça crée faut mon bot ya solo. Il faut que ndaka yo mo na mwana no église. Oyebi pasteur on a bien et puis so boke mwana no église sili ozu mwana no zongnanda. Mon bot ya solo ko tinda mwana na église ta kendaka yo mo bot yebi ku pasteur wana te. Botango tini pa ya ba pasteur bo. Balthazar spirituel. Ani atata la te mais abebi silbino banat oyo kut oyo ebimi na internet bongo ba oyo ebimite baninga tango kokie papi ke metolo bela vie
Papi Gene, tolobe la vie. Moi je suis parole. Nazalaka moninga na yote, ngai se beni kopopo lipo kuluti ya baleki. Nazalaka moninga na yote, pona kotikala kozala moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatoul, nazalaka moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que vous avez moninga na yo? Toto za baninga na bango. Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobe la vie. En gros Jenny, Papi Gene nazalaka moninga na yo te. Papi Gene nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est impérateur de Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que vous avez moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que Gaza Moninga Naza Moninga a été Papi Gene tolobe la vie? Azalaka Moninga na yote, je suis pas ton ami. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que Ngana Moninga non? Nga master non? Nga mata non? Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois, peintre, Washington, grand pays. Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote, Papi Gene. Moi je suis pas ton ami, hein. Nazalaka moninga no te bi. Bayuma, wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gene yo ebite, azalaka moninga na biso te. Ngai mogroso na Napoli nazalaka moninga na yo te. Papi Gene nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Grand prêtre. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Tolobe la vie, tolobe la vie. Papi Gene, Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokili confirme. Tolobe la vie, Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Mobali ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Être en bonne santé, c'est la condition alimentaire de la tranquillité. Mesdames et messieurs, pour la sécurité et le bien-être de votre vie, faites confiance à Yuniché Banzé, la fleur du jour. Découvrez le 2 carrefour de produits exotiques africains, antillais, latinos et bien plus encore où vous trouverez tout ce dont vous avez besoin. Parcourez les rayons pour retrouver les aliments et ingrédients authentiques, frais et surgelés tels que gombo, aubergine, igname, poisson fumé et salé, riz, viande, foufou et semoule, et j'en passe. L'établissement Yuniché Banzé vous offre un multiservice de livraison et vente en ligne, le transfert d'argent partout dans le monde, vente des billets d'avion, un point relais, en passant aussi par les cosmétiques, les laits de beauté, gel de douche, mèches capillaires, la bijouterie, vente des pagnes de haute qualité à un prix très très abordable. Notons que Yuniché Banzé met à votre disposition un espace de restauration propre avec les nourritures bio et saines pour vous aider à mieux se détendre et la porte est grandement ouverte à tous. Venez nombreux car chez nous, les clients est roi. Nous sommes sur 15 Strat 92A,
9300 à Lost. Et 15 Estrades 52 9300 à Lost. Contactez-nous au plus 32 53 860 390. Yuniche Banze, la fleur du jour. Yuniche Banze, la femme intelligente. Bayate Barata. Awa chez Mama Eunice Banze. Awa nyonso. Soto akompete. Bino moko bomoni chez Mama Eunice Banze. Nyonso ezali. Yakolia, yakomela, yakolata et en plus restaurant na bino pe ezali. Boya ebele boko sepela. Nyonso ezali. Boya ebele. Bon, ça a décidé. Bon, c'est là. Nabino partout, Bokolanda Biso Boye à travers Tolobe la vie officielle. Officielle. Voilà, merci de votre fidélité. Bidonyo so oyo bozarana biso wana oyo bokangamana biso biso oto kangamana na bandela pardon. Voilà. Nako kenda. Topasi binombote partout beaucoup disposer encore bâton ya Kolanda Biso Boye à travers Tolobe la vie officielle. Voilà, merci na fidélité, merci na confiance. Bolingo bozalaka nango, bino ba obo partageaka. Ah, on a invité mutu moko ceux qui kotia wa n'hésitez pas de partager et puis ceux qui nous abonnés na biso te abonne-toi, et nango gratuit. Là nazo yamba encore une fois pour Nabino, l'homme de la repentance totale. Alléluia. Mbuku. Voilà, merci bongo na Washington, grand pays d'Amérique. Emile Bamba de Zurich. Washi. Nazomona lisusu Platini Chipamba, merci na Platini Chipamba, Fondation Platini Chipamba, merci na yo et merci na bande konyoso Jerimbo Mala Canada, Didier Yi, merci. Voilà, donc monsieur Toza, Tosa no Musala, na bananu Ezekias Mbuku parce que Mikolo Toba est en sala 2-3 émissions mais vous zelaka mo mukepo ba fêter que boza pena na bosenga mais en tout cas, bah, fêter les cas. Je crois que tu as le moins fort au Tourubanda Penako. C'est nous 2-3 émissions par semaine, pourquoi pas. Et puis à très bientôt, nous avons annoncé déjà retour officiel il y a Kangadadi. Parce que Kangadadi c'était nous sur Bande Rosela. Donc je crois peut-être semaine prochaine déjà tu vas Kangadadi. Et c'est qu'est-ce que bonjour. Bonjour Ndewonanga, gain ngwash plus ngwash est égal en pangi. Toujours, on ne change pas l'équipe, il gagne. Voilà, bonne santé. Santé Kitoko, Yesu na Yesu. Avec Jésus, il n'y a pas de soucis. Avec Jésus, il n'y a pas de soucis. Il n'y a pas de soucis. Amen. Voilà. Alors, émission de tout ça là, aujourd'hui quand même, feedback. Comme d'hab, donc, na pesi maman Nadine na Suisse mbote. Comme d'hab, tokutani lobina maman mo na outil Suisse bayaki ko sa surprise bande on a un restaurant mo na no somba taba maman singa to kanga mafuta bengi pe mbane sipa za bib donc baza ba fan ya Tolobe la vie bana Tolobe la vie donc ba lele émission ba be fongoli bango misu donc ba vendre la émission donc chaque semaine ba la émission au moins 2 fois babi papa sobo ko kabu baksa sur 3e émission donc ndenge zaliana émission ils ont fait la bande ensemble misu bande ensemble azozo mayele donc vraiment émission ça na top 10 sur 10. OK. Alors lelo libisoni parce que yom tu na biloko na yo déjà na koloba na batu nyuso bana biso ki ba propos tenus eza ko engager toujours moto na yami mutu na ye tala motene na la tete soda en Christ biso na ba frère JF fonge toza ba soda en Christ toza ba policier en Christ soki to moni mabe toyoki mabe na église toyeko dénoncer ngwa donc biso toza ba soldat en Christ
policier en crise on te tenir la tidel donc pour tenir no eza ko engager yo engager nan kaka ngana Yesu na âge na zana 58 ans dans 2 ans dans 3 ans na ok retraite et on engager ganga. OK voilà alors fongo la biso obi le na yeli guru oyo bandit spirituel il aza assassin spirituel Blaise Manzambi soi-disant prophète azara sous prophète bobenga ke citoyen Blaise Manzambi azara sous prophète na yeli le lot dossier ezali ya ser na biso Enis aza congolaise à Brazzaville mwana batamuke me Blaise Manzambi abebisi mwana ana donc na minute oyo nazoya donc na yeli bango misa na Lise Manzambi akomo bwakela mwana batu bambwakela eza faute ya mwana batu te donc avant to kotana ce genre to ya nanu nkombo nanga ba oba ebité prophète Ézéchias Mbuku l'homme de la repentance totale na dirigera église la gloire de Jésus-Christ qu'il te chaque dimanche de 14h à 17h de 14h à 17h au numéro 37 avenue de la division Leclerc 95 200 Sarcelles. Facebook nanga zali prophète Ézéchias Mbuku, TikTok nanga zali prophète Ézéchias Mbuku chaque mercredi et samedi de 22h à 0h dans salle d'émission. Numéro nanga téléphone est 06 69 37 02 31 eza pona mokilumba ozana le problème oza victime l'église benganga ozana olingo encourager nga benganga numéro eza libre pona mokino eza la femme mariée eza la homme marié bo benganga numéro nanga eza libre mutunyo sazana droit ozana numéro o association na biso ezali la pierre rejetée ibam ya église et association ezaliana vraiment to senga bana tolo la vignon tant ozo bana kota l'émission papi gen tolo la vezo tia ibam ya association kangango photo tiens ba mon application na yo tous on a besoin chaque na ba abonné nyo to na 136 000 abonnés 1 euro na abonné nyonso nzambe abopambola yo na pesi mbote pa ya maître Aziko fumampa maître Aziko Fox abomangombe na likofi na pesi mbote pa maître Chura Mboma l'imbattable 130 kilos champion du Congo, champion d'Angola, champion d'Afrique, champion du monde, champion d'Europe, champion full. N'a pas de pas à mettre les descendants. Oui bien, les descendants de Simon Gimba. Oui bien, maître camionnette, yé somo, do yé a fou la talate, muta fula ngando, yé wana, mwana na ngando, batomen. Maître, n'a pas sûr yango maître nabiso, oh vraiment, merci vraiment na oyo sala pena pour la famille nabiso to encourager vraiment. Les descendants de Simon Kimbango, les camionnettes, n'a pas si mbote si kozali. N'a pas si mbote pas maître Paul Ngouma 125 kilos na reine. Iye sera beto likofi wa tremble. Ma collègue migone comme ozu buka buka. N'a pas si mbote pas maître Taxangiama et Dingwa Kosa. Coup de tête, faut ba kine ba mona yo. N'a pas si mbote pas Serge Vitaline na Lyon. Moi na tolo bela vie à Tongo. N'a pas si mbote pas il y a 5 kitoko les sages aigle. Ndeko na biso zomona te na ebité pourquoi na pesi mbote pa ya ancien de l'église Urbain Mukawa na Charleville Mézières ya yo yango pe na pesi mbote pa maman na biso Mireille Imana motema ya papa na biso Arsène Botangu na Suisse Arsène Botangu babi iye solution kolo solution na suka soka ka ye 48 heures makambo ici Arsène Botangu kolo solution donc iye appelle sa solution à talati deux fois wana ordinateur ekosa kutu iye ordinateur nemto iye akota na kati ordinateur ekosa mayele moko nana mona muta mayele bon pe na ba relation abongote na mituna ba relation na poto pina comment qu'ils ont ba relation ti ba niveau wana soki na Congo to comprendre mais na poto no ya Arsène Botangu oza Yesu mtatinda opembe na biso ya yo yango na pesi mbote pa Mike Lova homme d'affaires congolais azo mata mwana na zo mata na niveau mon terrible donc batu oyo ba osala fierté Congo mikolezo ba ko investir na Congo bango yo Mike Lova ya yo yango mwana Paris à Tongo mwana tolo bela vie à Tongo malobomboko yo papi gen voilà oyebi ke ngai na linga so otaba komba batuté oui pourquoi parce que ezalaka ko aleka une émission na ye on nous olinga pour nous ngotanga ba komba tout mais papa so to tangi komba batute ndeni ba oyeba ke mutu wana ndeni ba oyeba ke za Blaise Manzambi non ba connaisseur citoyen Blaise Manzambi ba connaisseur ba oyeba non ba oyeba te faut tout tanga ba kombo na ba to tanga ba so ba linto tanga ba kombo na moto ba sala mabete l'église ba ke sala mabena ba ona ba barbe na ba boîte de nuit l'église te parce que bazo kosa bana nzambe faut bana nzambe ba yeba batu wana na misala na bango yango mon lelo na ye na dossier na ye ya
il y a prophète oyo soi-disant nga pona nga koma citoyen Blaise Manzambi na moi si na Elise Manzambi na mwana na biso sœur na biso Enis aza congolaise à Brazzaville mwana ana aza mwana moko très bien éduqué abimi na famille moko bien mais akoika na pour moko mabe et ça peut faute à mwana bate Elise Manzambi na pesho conseil ko fanda kimia ko buskile mwana bate Lucas solution na mbano Blaise Manzambi akutana na mwana na pasteur wana akutane na mwana ngo aza mwana moko asala déjà ba mabasolo na TikTok ye akutani na ye abani ko utiliser mwana na chaîne na ye po abenda bala ba film musu tokoloba te ça ba film mo très très dangereux imaginez pasteur a commencé ça mwana ba film a promettre mwana na mariage ke arobala mwana alobi na mwana ba film ndenya na ba film ya mabeko ya bosoto ba film tout ça pornographique pour mwana na mwazo salango mais oui bien sûr c'est quoi anoki na film ngwa na yebite donc a utiliser mwana batu na niveau moko impossible a utiliser mwana batu na niveau moko impossible et puis remarquez mwana sur otali bien oyebi na lubna ke na liboso oyebi pasteur wana aya na opprobre na famille na bango abota na mwana ya mwasi ya na ye mide Manzambi abota mwasi ya bana oyo abota na mwasi ya ex mwasi ya mide na italiana bana na baza mikolo Enis donc Enis akobenga pasteur wana papa mobimba mais tala makam papa mobimba oraya pesa mwana batu moralité iya ko pesa immoralité ndenge nini bana bongo ba mitema ba ko église ndeni bata bongo ba ko église yamuntu tozoya ko sauver ba amto la sabon que quand il y a des fausses églises il y a des vraies églises quand il y a des faux pasteurs il y a des vrais pasteurs bobima na ba église ya ba soi-disant ba pasteur wana ya mabe boya na ba église a solo oh yes akufeni ba église na so ba la borne zebele na Paris bondela nzamba tal sur église parce que Hébreux 10:25 il avait surtout fana ndaote to kende ba église lokola mo message et ça le roi ba carnet adresse na biso église pas yeso ayebeli biso akuti la biso siko mwana ngwa lobi nini mwana ngwa a promettre mwana na mariage aloba na mwana na boyeke Lise Manzambi ndaye bazara soute séparation de corps oyebi teke Lise alala na salon Lise alala na salon soki Blaise alali na salon Lise alali na chambre soki Blaise alali na Blaise moi ke lolala na église donc cela veut dire bango mibale bazara soute oyebi ke na mois juillet 2025 fallait Lise abimano na ndako wana no mama divorce fallait salam mais soni ezo sala bango alaki mwana oyo mwana bato mwana Enis bien éduqué bien instruit famille bien imaginez congolais à Brazzaville tala français mwana na zolo oyebi ke alaki mwana na mariage alobi ke yena mwasi ne sous Lise et simba kasute bakanga na parce que Lise oyebi ke biloko mwana wa mulu batindela so ba vidéo yebi on to sala vidéo na boîte de nuit na Brazza yambolo no baza ya satan bato baza ya nzambe te Lise ma satan e kozi ndeko nga JF fongete baza ya satan na boîte de nuit na Côte d'Ivoire parce que moi to tsa babilo kwana na émission te pour déjà c'est le cas na boîte de nuit oyebi ke abima azana makam ye moko mobali na ebisi Enisabi akangai na mobali wana ministre ya Côte d'Ivoire wana ministre ya Côte d'Ivoire bon le loi za sous ministre te donc cela veut dire tanga kenane ba Côte d'Ivoire kenaba masolo cela veut dire couple moko ya bandumba Moubali molasso, moi si molasso en Christ. Donc cela veut dire, est-ce que la Bible on donne que c'est qu'on apporte pour le temps à Koutana Bakar. Alors bien, tous les lois on peut sauter, mais je te donne ce que moi j'ai. Apporte pour la Bible, oh tellement. Papa, tu peux ça en église, oh yo biso tozana. Ça veut dire moubat le roi ba pasteur oh ba Blaise Manzambi, ba Lise Manzambi. Si on semble en église on a tué mabo. Ma pêche qui ndumba. A pêche un pidiste. Bazana milimo mboa. Lise azana Manzambi azana milimo ya sirène des eaux. Ndenga zana za Jezabel. Non, tika ba qualification. Mais non, papa nazolo bana na iye mutazo ebisa mwana. Makamunyo selega na ndako na ba. Déjà ebisi mwana na mwasi na za mwasi ministère te. Abi na église bandinyo so bakima batikala na 5 personnes likolo Lise. Sko ya linga bala Enis po nini akoma mwasi ministère. Cela veut dire Lise za mwasi ministère te. Muta akoma mwasi ministère ezali. Ya bien mbala boni ba benga bino ba semeki bino ba pasteur. Na lobby hein. Toke no boy na calmement. Ba mbona ebi na ngote mais toke no pe na boy. Ce que makambo mwana mwasi wana za koloba. Qu'est-ce qui prouve que ça est la vérité? Mais ça jusque là na toki ata parce que ngala mwana ka batwana Enis Manzambi comment mais bobenga ke Enis Manzambi yem tazo remplacer Enis Manzambi. Ba commission 14 mais sikoyo preuve za wapi mais preuve ya papa na bien preuve za mwana na bien na za na vidéo moko awa na ko pesa yango balancer on batala ngo
wana ndenge nani Blaise azolia mwana na mbanga azolia pc bis yo moni vidéo ezali quoi na opesa yo oti yango ko balancer bat ba mona ngo vidéo ezali oui vidéo ezali gen awa pa na biso ko to lobaka vérité biso awa makambo okosa ezate natindeli yo déjà vidéo yango natindeli yo vidéo ko limbisa bandeko bolimbisa biso tolinga preuve à l'appui Chris kuna siko zali na nini zula biso vidéo balusa zula biso vidéo oyo nazo balusa ngo po bat batala zula biso vidéo oyo bozo mona Chris na réalisation vidéo ezo mona na papi gen na kotiango pe na montage tala pasteur na bino yeyo donc moi no azo publier ba vidéo oyo elagongo la ksani Orotiango mobimba papi ba vidéo ezebele ba prévenir en cause à la caille mariage moi si nanda ulisa za moi si ministère abi moi si na ko église bokauki batikali na 5 bandim donc cela veut dire à fois ba la moi na Nice yende moi si ministère siko question ngeza comme on est Nice manzambia yemo apese comme Nice manzambia question na ngai siko ezaki boy moi na ngaza moi na poto c'est vrai oui aza moi na poto siko yaza moi na poto akondi mabiloko ndengwandeni pendant que mobile azana mwasi na ndaku ala tarapelo pete mbula na mbula oyebi yango papa siko bako sa ebongo ndenge papa na bi batu wana basimba bakisi do baza batu moko baza na biloko akidiba baza na biloko akidiba na bien oyebi nani manzambi oyo oyebi mutakote na kabali ya na kabali bene ya ba beninois oyebi ba beninois voodoo za makasi kuna mutu azali o balo bango babenga ba père spirituel biso yebi ke père spirituel les nzambe bango na ndenge na ba raison la bango babenga père spirituel ne comme Mamadou Karambire oyebi gourou moko na Benin un grand gourou mutu abebisa na ba Marcelo iye ndenge zali na abebisi ba jeune pasteur africain mabe Mamadou Karambire aza béninois donc cela veut dire iye mentor ya nani ya Blaise Manzembe mutu apesa Blaise Manzembe biloko Benin. Parce que Blaise Manzembe basala baroni et puis nazo informé na âge déjà aza mwana Gana Keti bien mwana Gana Keti ya Bumbu ah bon na âge déjà ya nani ya na âge déjà ya 12 ans bakanga déjà ndoki na Bumbu na Gana Keti ben oui mais papa muto ino problème na famille tala muto ni na mwasa ya ne mide abotie bana akimi mwasa na Italie po mwana sala accident zo mbongo akima ya nango alinga asali tout po bimana mwasa neve na biso Nevens, na pesio mbote sikaza mon neveu préféré Nevens. Heureusement, muta bimisi na famille pour ça. Et ça moi ça Nevens parce que moi ça Nevens hier so kufela e. Soki kaka mais na bien, tant musu peut-être so abimé na moi ça peut-être alinga les neveu na biso Nevens. Na pesi maman Nevens sikaza likuna ngola mbote. Hein? Mais papa, muto aza muto ayena au propre na famille, amemi au propre tina église, obi au propre mabe koleka na famille tina église ayena ngo. Donc cela veut dire tout le monde va détruire ma vie à battre. Mais moi non est Nice Manzambe. Il faut les gars la délivrance, vraie délivrance dans l'église à sol. Mais kasi moi c'est il y a ministère. Ah bah là comment est Nice Manzambe. Et ça Nice Manzambe ça sur moi et comment Nice Manzambe moi c'est ministère. Faut pas là. Imaginez tant moi na tanga zolo. C'est que moi peut-être tant sous Blaise pas banda aux na âge à 17 ans déjà. Pour moi na zo moi akobenga Blaise Manzambi papa asa même mukolo papa na ye. Mais question ngeza siko moi na poto bako promettre libala pendant que moi si moi zananda ko wana pe moi si yebani na kombo na victime moi na za victime faute na yete nabi a manipulé moi na to ça la vidéo abi j'étais piégé manipulé par un pasteur. Moi na auto ça la vidéo na tinde lieu des vidéos faut au balançango ndeko batala a prometté moi na obale albige na moi si na ye bazala souté fallait Lise Manzambi na juillet 2025 fallait bim pour après bala moi na moisio mais na éviter lo ni ça parce que bango mi balé bazaluana donc basala couple ya hondumba handicapé comme spirituel na Blaise impudique moi si peut Lise Manzambi impudique parce que basali nzamba ndeni bazana impudicité bon bozo soit pe micro dimanche bozo ko kosa ba une église
yango moni papa fimbo yeso abeta batu na temple babungisi ba pigeon babungisi ba mbongo yeso buka mesa mais fimbo ba lise manzamba blaise manzamba zozwa babungisi ba âme na bango babungisi lola bakeli felo batwana nzamba zo chikote bango kala mingi te bazozwa film bamisu déjà si bazwi ba film etikali pe misu siko ba parents moi nango bazarapi ta moi nazo sa biloko ba parents ne bazarapi mais frère moko auto sala émission pe on dirait ndeko nae albetang oui on dirait ndeko nae mais papa biloko musu bana o biso toboti akoksi 18 ans surtout na bamboko to na poto 18 ans déjà ko mukolo azo sa biloko ne libana yo olobaneni ta musu azo yela bino pe mboko na ndako o bona besoin frigo micro na sombeli bino yo olobaneni o voiture a sombeli et puis comme kolaponi nzelane peut-être pe ba parents musupe bazo pesa conseil na ndenge ya biso toye baté na ndenge ya ndako bazo pesa conseil non c'est que ça crée bana biso ba kinda suba mais ça crée faut mon bot ya solo il faut que ndaka yo moko na mwana no église oyebi pasteur wana bien et puis so boke mwana no église sili ozui mwana no zongnanda mon bot ya solo ko tinda mwana na église ta kendaka yo mo bot yebi ku pasteur wana te botango tini pa ya ba pasteur bo Balthazar spirituel ani atata la te mais abebi silbino banat oyo ebimi na internet bongo ba oyo ebimi te oyebi ba oyo ebimi te mais azana ba scandale muto ba scandale donc du jour au jour asala ba scandale mais comment un pasteur peut akokoma na ba niveau opena ba kominango c'est des bandits spirituels ba yena immoralité l'église bayena opprobre na église bayena na iniquité mabe 4 na église ba sali ya satan ba sali ya nzambe te ba sali ya satan ya wana lobi ozoma te que non quelque part kotika pe bana basi bando ke église bano kutana makambo mais bien sûr au moins ça la grâce o ba mbata mokili ba bien chance akuta na pasteur a solo ya bien mais so ba kutana ba pasteur net bisobo net ba pasteur à la bonne soka kutene ba passer le roi Balthazar spirituel moi na ndenge zali na yambula kudile mbasi kusumbela makadi makala kitoko akeina ye mwana baby omona mwana pena donc mwana kendaki pozo moral mwana kezwa immoralité na kati église donc cela veut dire ça craint aujourd'hui ya kotika mwana non n'importe quelle église o yebite et puis il faut bandimi bo fana na banda kote Satan distrait binote bo bondela nzamba la sabino be église solo o bokeno sambela. Parce que batloka ba blaise manzambe so semble na église oh ya et pour église aye c'est église nae naie na bino bandi bokeli felo oui bakeli felo oui que maman bezo bank c'est ce qui est solo juste et ça la solo tene yango parce que est-ce que moi na papa na katio ma moi na ana pena enis manzambe akozwa pena azwa vina danger sala ba vidéo alo ba pe makamba solo ba poster pe biloko mais pendant tout ce temps siko et on est india bisa makamba kasi pour la bosilite cela veut dire la boy za peine bandena suka nzungu ataki mwana na bimina nzungu asutuki ezalwa mutazina pongia suka bime elo ni nazo sala mwana za congolaise Brazzaville ya Brazzaville à côté ya procureur dossier yango ya manzambi procureur soit dossier la tiango na tiwa mukolo kita Congo Brazzaville zani maili tu peux si procureur mbote il y a eu un procureur de Jésus qui n'a bon de la pour notre première intercesseur na voilà procureur na biso voilà procureur na biso yo bo mamwa si na opo nini procureur moi na no congolaise Brazzaville talande basali makaba osale pas ya muto bandit spirituel assassin spirituel la katsa nzambe likasa donc c'est que to bakina ba église ça se passe des choses hein église eza ya kobeba Bible est claire dans Matthieu 24 Matthieu 24 obani na 1 na C so que dans Matthieu 24 Bible dit ils s'élèveront des faux Christ, des faux hommes, des faux prophètes qui viendront pas prêcher la foule mais séduire la foule. Il y a toujours mon séduction. Et Bible quelque part lorsque vous verrez l'abomination vient s'installer à l'église, faites attention, criez même. Il y a un monde toujours crier. Moi je suis un prophète, nous jouer rôle à prophète. Un prophète a prophétisé à quatre dont prophétie la parole connaissance. Et ça va tenir ba frère ba cause. Mais un prophète des ministères a terre la parole de Dieu avec révélation. Ayaka ko dénoncer le mal dans l'église. Le mal dans la ville, le mal dans les pays, le mal dans le monde. Un prophète à sol. Il y a un prophète, le roi Jean-Baptiste. Aya Zolo Bane Hérode. Ozo Samabe, Ozo Bimana Mosan de Gono Philippe. Jean-Baptiste. Il y a un rôle prophète Élie. Il y a défié 450 prophètes à Baal. Alors ça va que Boza ya Baal, Boza ya Nzambete. Prophète Ézéchias Mbuku. Nzamba Telemisingai. Nazanga Motozo Beba JF Fong, Toze Bele Bazé Bele. A télémissibiso enfin que toi pour dénoncer les mal dans l'église. Voilà un rôle d'un prophète. Je suis un prophète des ministères. Yango nazo dénoncer les mal dans l'église. Donc oyo na yoki na oyo na moni.
nazoya nango awa soko remarqué batloka ba prophète Moïse oya Bible ayaka na ndako ya pharaon po amona environnement ndako ya pharaon amona nde ba pratika ba magie yango ntango nzamba atindi yake no kangola Israël ayebeke pharaon ayebeke Moïse azana complexe ndako ya pharaon te parce que ayebi environnement yango ni nzamba tindaka nga pa bato wana Moïse a simba ba magie pharaon te amona ngote a pratika ngote mais amona ayebi environnement na ndablo pona mona biloko wana lelo na dénoncer biloko wana de bito za ba race ba prophète Moïse tout mona makambo sama ndaka pharaon pourtant Moïse a libéré Israël pour azana complexe devant pharaon ndeti pe biso nzambe ninga tinenga lelo je suis en train de dénoncer le mal dans l'église et qui me le abattu belé ou les apans nzambe comment on a l'église mususu mona ona ngake na kena l'église akamati tala kafumba la bible tena lipeka na kena l'église or et qui me la mutunyo sotu za apans nzambe ezara pa nzambe lelo yo nde batona ba lakisa bato qui me le eza na église comment na makambo église eza ko sala lelo yo ko bisa batu nini mais papa makambo église eza la lelo tokomi na temps moko au Bible beaucoup de gens auront la démagogie d'écouter la vraie parole à solo à cause à bateau cela veut dire bato bazo préférer koyoka o bandoki o ba sorcier ozana miango ozana ngombolo somba jus de pétrole oh boy na poto détruit hôtel de balles hôtel to détruit $200 une place ni na Bible oyo l'église comme ba pharmacie spirituelle et comme hôpital spirituel ba comme tekla ba kisi nde ba tekla biso ba paracétamol na pharmacie consultation na yebisanga na Bible place ni Yesu a prophétisé pa ba tabi ba tous na prophétisé enveloppe pas 100 € mais puis non peut bozo que no pesa bango bon yebisanga na sika ni na Bible Yesu a guéri ça muta sengembon et si quand na Bible ba komi ke pon ngombole lo ngamiango lo ngafo somba ji de pétrole na 50 €. O somba mai pa ya prophète so Moïse Katson. Place na bandi ya ngolo ba o ba zo somba blo ba na église wana baza ba sorcier na ba démon na ba démon. Ba na nzamba solo ba bima na église wana ba o Yesu akufela. Ya ngolo ba église wana ba peuple o ba lo ba boma Yesu Barabas lelo boma Yesu Blaise Manzambe. Ba église wana ba peuple ba na biso ba o Yesu akufela. Tobima na l'église wana yango moni Bible na biso même les élus risqueront d'être séduits si c'est impossible mais c'est impossible yango moni biso zaka na ba miliana comme c'est impossible tobima na miliana na l'église wana pe bana nzambe oh Yesu akufela comme c'est impossible babima na ba yo moko babima ngazolo ba toujours sous réserve parce que jusque là na éviter ce que ça est vrai c'est vrai toyoka mwana mwasi azolo banga bon mwana mwasi akomi kosi la makambo abimagabo ayoka soni taba no dévoiler ba biloko akati ngaza besoin mona siko ba parents na pe ba lekapé quand même bon so ba parents ne balingi na bango te est-ce que mwana mwasi yo mais bandeko na basi bazoleka bandeko na basi na ndeko ne mobali aleki ndeko na mobali ba confirmer oui ba lobi ku ba lancer liste manza ba bi fanda kan poto zana 7 premier Satan deuxième troisième na quatrième Satan oh to bimisi ku teza deuxième Satan quatrième ezo ya fanda kan atiko boakla pour lisa comme boakle ba mboakela na chair azoko asuko tête mobali abi déjà si baboya na ba sala séparation des corps yo bi lisi apé satala te na Côte d'Ivoire akenda na boîte de nous mona ngote ngana ebité mobali apé satala te moi si pe kuna apé satala te 1 + 1 = 2 na lobi ya siko to suka wapi penza so makambo eza vrai sauf makambo eza vrai c'est makambo ko leka ka bobi ne leka pe ka bobi si la pe ka bobi mais l'équité yango ezalité babi tala nzamba zo bimisa bango poisa babi o bozo sala na molili na kobatama na moye ko bima obi mutsoka zo lia kwanga ya kobatama na chambre po ba yeba lie kwanga salani faut que boire matiti na poubelle tango ke boire nzoka gena za olia duma kuna na chambre pour que boire do ba sala na chambre tango ba ke no boire ka matiti ba yebi ke ba lie oto lia kwanga oyebi mutsoka zo sala mwana so zo sala mukindumba ubia komo bimana mibali elo ni relaxa ke mwana na bimana mibali tango zemi bando bima zemi kota te bimara nzoka ya bimana mibali yo ba la te komo ke no zo zemi c'est ça donc muto babi l'homme prudent yo moko bi voit le mal de loin donc muto penaza prudent mona mabe na musika yango moni Bible lobi na biso fouiller l'impudicité Bible bi résister au diable et il fuira loin de vous mais na impudicité Bible bi fouiller l'impudicité ko bango ba manzambio ba kimana bango impudicité ba lingi yango moni bakenda bango ba lingi yango moni yango bakenda ba lingi nzoto mingi yango bakenda tada Potiphar moi c'est Potiphar Joseph Asaleni akimagiti papa impudicité ko nzoto eza nzoto impudicité ba kima ngo na musika
mais bango bakima ngote Yesu tanga albaki résister au diable que diable toko résister na pas okima musika na biso mais Bible lobi n'impudicité fouiller l'impudicité mais ba o bakima na bango impudicité c'est des impudiques ba manzambi c'est des impudiques muto bon pour que opese pas tio mutu ati ope maboko na mutu mais ako tu impudicité base belé toujours dénoncer bon mais tu bi que l'église mingi l'église na bango ba peuple na ba peuple o baloba boma istika barabas boma istika manza mais ba na nzamba solo babimaka est-ce que ma mamie de Pablo te sema ba solo mutazo ke no botsa mwasi andeko ne bongo yo biso na akoyo ke biso ma abotsa mwasi amide na nini et puis faut mona que c'est un assassin c'est un sorcier mbato ba kola na ganaket na bumbu ba yebi on babi na âge à 12 ans déjà bakanga endo babi azosa makamo impossible na bumbu na nini c'est na biso be sikoza na pesi ombote impossible babi. Donc cela veut dire aza mutu moko déjà ayo na famille na ye a détruit famille na opop na alinga bi mama mwasi ya neve na biso nani neves heureusement mwasi na yeso kufela ya boya neves mutabimisa posa. Cela veut dire que mutu abonga ke bota mwana ya mwasi ya yaya na mide ake no yokle oma e mutu abongo tala nanu mwana asali accident azwa mbonga kimana mbonga obika sundola mwasi na bana mais mutu aza na malédiction. Mouton a fils de perdition et puis naïf mouton ako ça l'appelle candidat ako ça appelle candidat na rôle antichrist ou soit il y a pas aux démon ba accompagner antichrist mais oui ba blaise manza ba aux démon o ba ko accompagner antichrist oui bien antichrist aso ya kalaming te o ba juif ba la messie na ba blaise manza ba aux démon ba prophète ya antichrist ba ko bima pena bango pena ba ko sala incarnation na tribulation ba ko détruire pena monde. Donc c'est des gens papi gen eza pasina mawa moni makambo tanto lo bana mitema tolelaga mais comment l'église en Nzambe ba bato ba yosama cela veut dire baza ya Nzambe te boka bona na bato oyo bobima boluka be église so bobima na be église baze belé groupe na bango wana baze belé biso to lemba te to lo ba papi gen oyo koyeya on s'en fout tokoloba pona Yesu Masia tokoloba et puis quand Dieu donne la vision il donne la provision ezali. Alors la fin de l'année oyo ba zakobo ça peut biloko belé pour na ba escroquer encore ba nzambe okobi ça ba nzambe ni par rapport ya masola fin mais na fin de l'année ndenge ezali déjà ba ni ko pesa mo enveloppe action de grâce bon pesa est-ce que place ni na Bible Yesu tant to comme na fin de l'année ayi ça ba Pierre ba pesa ba ou bien ba Paul ba auto mona na Bible ba pesa bandimi Paul a que l'église à Corinthe pesa bandimi enveloppe ba sali action de grâce bon pesa action de grâce za net gain soki mutu azali na problème na ye amoni solution ye moko par sa propre conviction abina que sala action de grâce pa nzambe nanga akokoma action de grâce a commune commune aketia on peut secrètement na panier offrande mutu pa yebate tant pasteur ba okeno ba pesa enveloppe wana tanga amoni ezali ndeko gain a prier pe pona yo a prier pour une action de grâce na yo. C'est comme ça. Mais bango, obi na sala l'église mo bazo senga bataba. L'église mo cité Bethel. Papa mo akufa. Papa mo akufa. Papa na cité Bethel à Paris. Boyebi gego alimité papa na gego alimité. Bazo senga bataba menga za opesa tabata. Na kenana 3 nyongo na bango taba na yebisa yote. Na pesa tabata. Omela bango. Na mela bango. Wana babenga ko mela en Christ. Na kenana 3 nyongo na bango en Christ ataba. Na pesa te. Nana ke no pesa ngai. Na pesa taba na famille na ngate balia na ke pesa papa na taba. Ozomona ba venturier en Christ. Donc batuana ba yaki pona mabumu na ba pona mbongo yebisanga Yesu azo senga ba Pierre taba place ni ou bien ba Paul bazo senga ba église à Corinthe ba yana taba na fin de la place. Donc c'est des gourous spirituels ba bandits spirituels ba assassins spirituels ba yeko braquer église vol main armée avec la Bible à la main ozana sika ba te so ngol ba dit amen obi amen obi ke bat ba na ba église ba domina ba toza avocat atoza licencié mutu ba bebisa ba mitu au monde qui licencié ne kotimai. Donc okomi ebobolo okomi ngombolo okomi na miango donc babakisela batu ba miango babakisela batu na ngombolo. Voilà, Ezekiel Sombo ko ki poto si sa intervention na biso. Est-ce que gen na tunyo question limbisa na ko tuno te na tunyo yo soko zaki pe na mondimi so ba technologie a peto na 50 € somme te asomba. Voilà tenga na tuni question na ngana bibo toke na suka poto si sa. Alors ozomo te ke no makambo zo la sabna c'est-à-dire na bino batamalamu. Mais bien sûr. Parce que l'ongine mon est malamu maison aux Lyon. Oui.
Mais bien sûr. Mouta confie moi na ya moi si pendant c'est grave. Mais bien sûr, mais sikoyo par la grâce de Dieu nzamba zo protéger ba race biso ba race ya Yesu Masia. Nzamba zo protéger biso. Pour nani papi gen parce que Bible lobi na biso na Romain na Romain il faut que l'esprit de Dieu Romain je crois Romain 8 Bible Romains 8, 14, Bible il faut que, entre 10 ou 14, ou Bible il faut que l'Esprit de Dieu puisse rendre témoignage que je suis enfant de Dieu. Et puis, bateau, ba fanda na témoignage. Tala bano na bakisha saba osala nga be mission. Oyebi ke lobi na za une église ba maman pena ba yebi papa. So oyebi ke tang ba lobo biso moto ta ba bia bato ba kosaka. Liboso même moi si na ngai mo bi bato ba kosa. Nga na bengisa moi si na poto aw. Nga na zaka mariote. Nga na sala papi geno oyebi am. Mais ba bi na sala kate na yaka kosko. Oyebi ke ba na ba ndinga Yesu masia ba bi. Et puis zela na et puis ba bi na nga papa ko répondre ba on te ba vi musala ba futaka ba. Zela na sabatu. Bato nyoso boye baka Ezekias Mboukou. Ezekias Mboukou est fils d'un grand politicien. Papa Ezekias Mboukou a koufi sénateur. Amen. Vous comprenez? Donc ça dit so yebino mutute. Nyoso boba pour Ezekias Mboukou boye biyete. C'est ça. Papa naye a koufi sénateur. Amen. Ba ya poto ya kokima lokola bana ba diplomate yango mona zo mukanda na ye. Et poto pa $25. Poto pa $25. Aux visa pena ambassade de Belgique $25 normal oye poto sombika biya ya le. Oye boye biete yango yemo website bino que no ba ndo futa bino pe mbongo. Ba futa bango mbongo. Na pesi ba musala. O biso to pesa bino eza mukie me bato pe ba otindra bino. Ba pesa bango mbongo. Ba pesa mais yo pesa no pas citer. Au de zona zo sepelo. Babi na bandeko na ba mais internet to komika ka yo ba tio please. Ba sali et puis ba zo sala on peut again. Ba yebi ke po ba tala ba fo ba tia photo na ngana please. Papi gen. Ba zo tie longi na ona yanga na bémission. Est-ce que tu porter ba en plein? Yo lobi na ba droit d'auteur. Et pourtant to lo vie to a droit d'auteur oye bien. Mais est-ce que zo ki pa? Ya mikolo ko me ko makasi parce que son obina ki pa ngo za show. Biso toko ki pete poto za bana nzamba o yeso kufela biso tout ça ka musana biso on peut passer musana ba mais to pesi ba musana pesi ba musana mais ba futaka ba mbon ba futaka ba voilà le basu kezani poto si sana biso li lo basu kezali papi gen oyo toko yoka na oyo toko mona to ye nango aw lundi non semaine au kaka na si mercredi nazo la pasteur Motoni Silas. Ah, donc il faut y aller. Il fallait na yele lelo. Mais makambo eleki babi mais Ezekiel ndeni yo solo bate po yon to zo confirmation pano. Yango na yena confirmation ke bandeko makambo ndeko na biso mwana na biso Enis Manzambi solo beza solo. Bondi melai. Oko bana se ba vidéo na. Mais mercredi nazo la Tony Silas pasteur mon na Belgique. Mais est-ce que makambo? Il y a na Kabal Angola. Na bi est-ce que makambo est grave makambo yo? Mais c'est très grave. Moi cher solo ba o so que za solo c'est que. Mais eza solo. Eza solo. Yoko luka moi monsieur to okutana e pena. Yango na mpona zo so numéro so na su numéro na obenge to kutana bi aya na émission na tolo bela via sala émission. Avant d'appeler Afanda pena au pembeni na biso to sala émission. Ah mais alors qu'on confirme parce que moi jusque là je mets toujours. Mais lancer appel Sika Zali aya. Yaka to lancer maman na biso Enis Banzambi. Et siko Zali yaka to na besoin na tolo bela vie benga biso ba numéro Zali wana to solola oya o lege émission awa. Pour awande et si la population et l'andageyo kaka awa l'émission o. Ah ne bayo kaka Ezekiel Mboukou. L'homme de la repentance. Awa pena émission pena. Laissez partir mon peuple suite et fin yango. Émission pena ya solo o pena yeso kufela ba o yeso kufela. Alors, message nous qu'on lancé pas Bananzambe na temps ou Bananzambe bazandeni. Message nous lancé pas Bananzambe na temps oyo et l'oyo lo baki c'est très capital. Ba luka relation personnelle na Jésus, intimité na Saint-Esprit. Basa na confiance à l'église, basa na confiance à ba pasteur te. Amen. Cela veut dire basa na confiance à Yesu muto akufela bango. So balimba que nous prier na église, ba bonde la monu mon santo a guider bango la bango et sikanini ba que nous sambel. Na bité ke bo fana la ndao. Hébreux 10:25 elbi na biso tous en amont message dans l'église, c'est ça le quoi adresse, c'est ça le quoi beaucoup qu'on a besoin coutume na biso. Beaucoup na l'église, mais vous en a confiance à pasteur te. Vous en a confiance à Yesu ta koufé la bino, vous créer relation personnelle na Yesu, intimité na Saint-Esprit, mon santo ko lobelo pas orienté yo. Ba pasteur wana baza ba dadité. Ki dadi wana bozo benga yango bozo bazo so pouvoir ba parents na bino ba komi ba dadi na bino. Bazo bimana ba sia mabal. Neti blaise wana basi na lenga ba bibane belé l'église wana bazaka bana na ye. Ben oui, abota bana belé l'église wana. Azana bango partout misu na Angola.
azana bango eza na rande makambo bimi kombo na ye après bimisa makambo na lobi na yo na lobi na bongo so mutu makambo bimi bima bongo mais je crois pas que na lobi na yo omoni Blaise Manzambe David Akosa bimana basite Blaise Manzambe ndenga zala Satan lo ba l'homme selon mon cœur oui aza l'homme selon mon cœur à Satan prophète la Blaise Manzambe donc nenge nzamba lo ba na David l'homme selon mon cœur Satan pa lo na Blaise Manzambe l'homme selon mon cœur papa muta détruit famille imaginez muta yoka na te na famille na ye yoka nsa yoka na bino ayoka na te na famille na ye donc famille na ye ba pese ye mukongo ba lakele ye mabe imaginez pas famille lakeli mutu mabe donc ayena opprobre na famille aye a détruit famille Manzambe na yoka ekute ko ba bifa longola ko Manzambe wana balingi sute ba benga ke Manzambe pour comment ça bango soni mais mutu wana na ebité et puis suka mutu wana ezala très dangereux afimbu moko ozwa mikolo ezoya ye peut-être tamsuba omoni pena liboma na paria tamsu nzamba obelise liboma na paria bamoni ye pena komo tambola ba château mais comment prophète nzamba koma liboma parce que nzambe basaka na anete osakane na 12 na babi aza alpha omega osakane na ebandela okutano na suka osakane na suka na katkata okutano donc alpha omega donc Blaise Manzambe na zolo ba pasteur wana na ba calamité zo shikota nzambe ye shikota kozwa nzamba ko exposer na monde ça veut dire jour mso mona ba liboma bandia bani ko tamula ba château rouge liboma na makamba zo sala yango no moni ezeki afoza la kaka mais bien sûr omoni nzambe bena télémission bina nzamba télémission na papi normal na temps normal omoni de tozali biso toza ba soldat en crise ba policier en crise cela veut dire mutu so ça ba crime en église il faut to ya na ye awa comprendre des démarches na ote mukolo comprendre des attentes non parce que ça victime te bien parce que il ba victime na église te omoni bato bazolo ba bon parce que nan ba kutana ba victime na église te nan pe ba koma ba victime na mukolo ba koma ba victime ba obenganga non ba kutana na ngota pesa ka mwasi na yo pesa mwasi na yo et pas pasteur moto pesa moi na mwasi pesa ka moi na mwasi ba no ataza na 16 ans mais si moi na baby orazo moral que zo immoralité ce que bato papa obi ko ba musicien ba saka na bango bien moi pas bima c'est moi soki Eliane ba fa Eliane akenda kasi Eliane o gege mta bimisa makamba di monelo kwa mta liboma mais oui gege ba bon ba bolo liboma to mais Eliane abunga et puis bango ba za soki ozana nzambe te ba botoli ora omoni biso soto ala nzambe te nde ora sekendati nde ora sekenda biso toza ya nzambe cela veut dire nzambe azo protéger zo matsa biso papa Batouana, papa nazolo banayo touti musika na nzambe o papa nazolo bano c'est des gens des envoyés des diables ce sont des gens bazaba na nzambe te bazaba na nzambe ce sont vraiment des gens les gens de Satan baja Satan peno Satan tinabi bokendo détruire l'église yango bana nzambe to pesa bino conseil bo fanda kimia bo luka relation personnelle na Jésus intimité na Saint Jésus bo bondela nzamba tal sabino église a solo boke semble quand il y a des faux il y a des vrais amen nzamba pambolo bino sika bozali voilà merci na pasteur wana ya Belgique Tony Silas nazoyela yo mais na bien ye ce que ça dit déjà na oye soko elo mo papi gen kangango lelo Bible lo bien on a Lévitique na ça tanga on on balezoya Bible lo bien on a Lévitique 12 17 à 21 mutaza na défaut corporel à cause à pasteur te au cause grâce à comme moi ensemble cause à pasteur te au cause à chantre mo cause à pasteur te au cause à prédicateur à parole te mutaza na défaut to développer yango yango moni batuloka batoni Silas wana basa ba envoyer Satan ayela batu kabala Angola merci pour développer yango. Merci à Bandeko Bolandi Bisso. Je crois qu'il y a une promesse qui vient chaque semaine. Nous avons 2 ou 3 émissions. Pourquoi pas? Nzambe razo pesa biso makasi. Tout ça beau senga pena Nzambe bina pesa biso makasi yango pena pour tout respecter moi ba promesse na biso. Promesse. Faut tout respecter. Voilà, après ba fête. Voilà. D'ici à Botsika Malam. Merci la réalisation. Il y a Chris Ndongala. Aigle. Chris Ndongala. Voilà. Donc Badino Sudozana. Na Michel. Voilà. Merci. Les grands aigles. Merci Nabino. Et puis de Tolobaka, la suite au prochain numéro. Allez, bye bye. Tolobé. Bye bye. Ah ouais, ma bêtise, je vais quitter ça, ma plat.
toujours tolobela vie tolobela toujours vie vie yango tu as pleuré ça qui et 25 kilos tolobela vie toujours donc bana nyonso voilà nga toza na orphelinat totika biloko ozomona totikela bana biso ya orphelin toza na orphelinat awa toujours tolobela vie oyo nyonso ezali vie ya bato tolobela toujours vie peti bazobimisa bango baplan ngaba ezobimisa basikre ezobima damas o basoso okita soso ya karto okita Pigene tolobela vie toujours en forme. Nakotuna mwa 2 mituna kaka tuna ba osimbika mikolo kozone mama mingi na mama mbote papa na ngai ngai na ngai ndeko Pigene nayaki mpe mpona sala mwa action ndenge ezalaka alors awa elekaka ndenge nini travaillaka ndenge nini awa na biso ezali orphelinat tozali na bana oyo bakufela baboti na bana oyo baboti basumbola babwaka na balabala nde bana oyo eza na bango awa kolia na bango kolata na bango eza bato aboni kolo te ndenge wana bazotanga mpe na bato aboni kolo te moto motema nde kotutisama ndenge wana siko bozwa bango bozwa bana kolitana na balabala te tozwaka bana bongo te bana oyo liboso toza kozwa ndenge wana me kozala biso baproblème ebele po ekomi leta ye moko azoya kotikela biso bana lokola affaire sociale lokola la police okoti moko na nzela aye kotikela biso siko badifficulté nini bozala nango oyo bokutanaka nango ndenge boelevaka bana o na mosala oyo yaya eza na makambo ebele tokutana nango mwana akoki kozala akosi asali likambo moko boye na ndako akosike na bunduke bapara bakufi ntango parent koya akoyeba teke bato oyo basalilinga bolamu komona ingratitude eza komona na epai na bango mingi kolobela biso n'importe quoi ya mibale ezali kolia na bango oyo ezalaka mpe na pokoso mingi oyo ndenge na kotikolobaka ezaka bato soki ke nzambe atuti bango mitema te antuka eza pasi lokola eza lisanga ya kristo eza atutaka motema kaka moto ata butu omonaka keloko bino bosalaka neti bozali neti babénévole toloba eza bonka ndenge otolo puisque nde tozotravaille awa soki osepeli mpe komona mama ye moko promotrice
komona ye tozotravaille awa toza na salaire te na salaire te ndenge oyebo osoyi mama zwa boye opesa batravailleur nde tozongisa na façon ok ebongo bana soki neti mwana beli ezala ndeni mpona kote ya mwana soki abeli eza na onche moko ya baitalien nova ye kaka ndenge tosunga mpona kotewana mwana soki abeli okei na hôpital moko bayokana na bango bana basusu est-ce que tokomona mpe bana totuna bango ezali te okote epai ya bana bapesi bino mpe mbote te madame bapesa bino mbote kozala mpe sengo makasi. Merci beaucoup nzambe apambola bino mosala bosala amen papa na ngai na bino mpe ndenge bozosunga biso nzambe apambola bino. Merci beaucoup merci parce que poto gagner ta mon que na pas maman mwana mama mpona moni lokola d'accord merci. Ah oui. Voilà, il n'y a pas de problème. Bonne maman, madame. Bonjour. En fait, biso ngala za na France. Nayaki awa, normalement fallait pe tia moi tout pesa moi sukali moi lipa. Yango tumemaki mwa don awa na filina na bino et puis tout le monde a bino tout na bino pe moi quelques questions par rapport à évolution ndenge bosalaka moi ba difficulté bokutana nango mpona en fait nga nazalaka na l'association et puis naza na chaîne YouTube tobengi tolobela vie baolanda biso mpe baolanda biso partout batabite ya malamu mpe bazali oyo peut-être bakoki kolinga mpe baparticiper na projet oyo ya kosunga parce que c'est pas facile. Alors bozala na bana ndenge nini awa? Merci beaucoup. Zwa micro mama simba oyo bana. Merci beaucoup. Merci peu komona bino mpe koyamba bino. Merci. Na kombo na Yesu. Amen. Ozali azali te mpona bolingo wana kolakisa yango ke nakoma na esika bana oyo bazali bana basangi bapara nakutana na bango mpona eza na mposa mpe nasunga bango ezali asali te bana bazali awa bazali bana bautaka boka leta nazwaka bango na balabala te bautaka boka leta mpo bazala sécurité moko malamu po te soki olobi te ozwa na balibanda abana mosusu esika bakuuta oyebi te ekosi baproblème nde bana bautaka maboko ya leta 24 commune nayaka na bango bamosusu bapolisier balokota bango na butu bamosusu bapara balembi ya bana bazali kotika maboko ya leta nyonso kwa bazali awa nga moko mama lokwa na vande nasali siko nasali 31 ans na mosala ya kobokolaka bana kobokolaka bana likanisi yango ozoki yango wapi? Bon eutaka mpa nzambe oyo tosengaka nzambe mpe apesaka o ngai nazalaki mpa marie mwasi ya solo nazalaki kapitaine nalobaki na bisoki ngai na mobali na ngai nzambe akaboli biso jamais na bana mango nasala nzambe ntango mpe tokoki kokabwana nasengi mpa nzambe mosala oyo kopesa nyonso na kosala nakosenga nanga mpa nzambe na losambo nanga namoni ka mokolo moko mpe bana baye 5 wana nazala kokateli na lembo baye 5 o mama toza na nzala mama toza na esika kopanda te toyika bana boto natali sikoyo na liloba nzambe tobatiaka biso nzambe akoya na lolenge mingi ayambaka bango navandisi bango apres naye komema bango na boka leta tala bana ndenge baye tala bayebo baye otala te batiki bandako ebele so baye mpana to eza misie moko eza batindi bango yamba bango tokosala oka lettre moko garde provisoire ya mosu bapara na bango bakomona na ntango nayambaki bana wana nde libera mosala yango bandakika wana bana tolo baye 5 oyo baye te nazaki lokate nga binzambe
sikoyo opesinga mosala luka mpe place balongo kovandela bana balokatere boye na kokatela ba mpe baliki te babenga bana baza bandoki nzambe mpe alalaka te tozaki na mwasi moko monde tozosambela ne place moko tozosambela ne place moko mobanda alobi namoni mama aza na mosaba o kitoko na ndenge mpe ayabi biso bie efana asombela sika atoka nde asombelaki ngana ntango asombi atongi na sika asaliwa apres nabandi kolela sikoyo na baambasade tosa bayi kofendelanga bana babandi koya balemisaki teza nautaki na bango mpona 15 ti mosala ekontinue kolelaka mpa nzambe mpe naboka bango na kati ya lisanga ya binzambe soza mosala opesinga ondile ngai kamba ngai kamba mpe motema ya bato kamba mpe bakonzi ya mboka bakokosoka mpe bana nde omoni mosala ezokende mpona nini te ngai moko motema ya mama nazwi bango lokola bana wanga na boti nazo kobokola bango kwa bana wanga na boti mais bato ebele baakizaka na kati oto nawa bato ebele baakizaka bana oyo les enfants de la rue nde tolobaka bato ebele baakizaka bango ke baza bandoki baza sikoyo bogéraka bango bango nyonso ndenge bon na bana yebi so ngabe nakamaka bango na président mabondeli nasengaki na bapriere mpe nakamaka bango ka na kati ya priere ata moro yo boti elolo bakobetela ndoki ndenge moko na bana ntango bazwi koya soki okamati makabati ndoko ti liboso atuka ovanda na bango te okoka kosala mosala te ntango baye na tia bango na kati ya bakonde babinzani mokano na yo ndenge olobaki te bana sala mosala oyo bana ndenge bakomi awa experience ya mabe kati na bango ezala ono de juge ndenge bazali awa nabengaka bango ndoki te nabengaka bango nini te nakabati mpo bana na nde nakamaka bango na priere oyo namoni ezali na esprit eza mabe basala nzambe bayaka mpe awa baya kokama bango na priere mabe mwana oyo eza nde eza malamu te paster bakitiango kati na bongo ti mwana akoma mpe lokola azali bamusu basi batanga babima aya deja na bandako na bango bakomi na bana 3 bakomi na bana oui na balisa mpe na balisa mpe musu awuti kobota apres une semaine apesi kombo na ngai oyo azalaka bagi monike apesinga mpe bagi monike félicitation merci beaucoup ya mibali mpe bazali bakomi na bana 6 na kati na mosala alors lelo sikoyo toloba okomi na bana ofait oza na bana combien awa naza na 96 donc 96 96 oyo naza na bango nde bana babimaka bazobima bazokota badifficulté nini ezalaka oyo bokutana nango difficulté makasi parce que bato mosusu balanda biso bazala na besoin mpe ta mosusu bameka kosunga alors tosunga tena makasi omoni te baza bato mwana ozali na kati na ndako soki ovandisi ye kaka bo mayele te nini te akokoma nano mtete kosalanga batanga difficulté sikoyo ezali kotea kotanga koko kotanga kolia oyo moto atushe motema na ye aye mpona mwa saki moko ya losaliatike bazolia kasi ekole papa moko asa akufa mpe na motema ya nzambe atushaki ya mama nazoloka kopesa ye te apesaki ngai arete mama luka ata awa bebana atangisa bana oyo nakoko naza na ekole sinape nazwa bana natangisa bango kosimba te kasi yo moko lokola aza mosala ya yo so otangisi bana wana na bana nzambe akotia maboko nde napunguli place moko ya ekole natotangisa bango sikoyo awa lopango na ngai kasi ekole lopango na ngai te naluwaka place wana baprofesseur po afutama baenseignant po afutama nde ekite na yango makasi kote wana nafuta ndako na après de mois naluka ke so baenseignant mpo bazwa ata ma moke kote wana atuka papa epesanga difficulté moko makasi koleka po bana batangaka kaka nazali kote ya sia babimisinga mpona nini ngongo eza te moko mpe asali makasi alinama nazwi kasi yo moko luka nde ya kofuta ndako
basotanga sans désir luka mbongo kotuka sans désir luka basengi nde difficulté makasi oyo naza na yango. En tout cas, merci maman, moi tous mingezate. Merci, vraiment nzamba pambola yo. Bandeko bozo anda biso batamite ya malamu, je crois que vous allez partout. Tout le Belavi Moussa na biso yango. On est sur place awa na Felina. Motema oyo maman na biso azana ngo. Eza motema ozo senga batu nyoso fu bazana ngo. Ba Congolais so tokomi na mitema oyo. Bano nyoso moni oyo bana na yete. Bano bazana nzela, lelo bakomi bana na ye. Yo pe soko ozwa fardeau wana ya kosunga, ça dit to sunga naka. Maman merci beaucoup de ce tiki yo to ki peut te pesa bana mbote. En tout cas merci. Zamba pambola on a si to koleka lisusu ko biso na banzi moi j'attends comme ma famille zatawa mais famille bayaka famille nanga balekaka awa à travers bangonde senga penga penalika. Merci. Voilà donc na assure les appels exemple à suivre batu misupe na asi ba Rolanda biso ko ba Rolanda pe ko ya biso to chaîne to za suivi makasi na diaspora la sur bata diaspora mutema bango tout sama ba ko benga biso et puis to ko mema bango awa ni basu ke zani na potesi ata bozala na libanda ya mboka mboka chaque mboka na bino activité za makasi bana na bino bandeke na bino bandeka bazana ba activité sonda bazo songa bango bo songa pe mboka na bino ndenge centre charia bado liba ukoma pe na mboka bino soko bakoni malamu soko batangi malamu bakoma pe tu soko batangi malamu te bakoma ko ngene right de souci na gaza kalelo pe bakoma pe batu bazala pe na bandako na bango lokola ngai pe mama na bango ngai natanga mamoke na bala na sa mariage lokola nzambe akabula tulisinga na bino nzambe nasala miso nzambe mpe andimi na wasala na kolinga mpe bana oyo lelo bakoma mpe bavoyu te bakolo bakuluna te batrime te bakoma mpe batu po bakokosenga mboka na biso. Amen. Kolelo soko bakomi mpe batu baokalisa bino eza mwana Kongo si baokalisa bino nakolaka na centre sa nakola na centre nasalisa mpe bandeko oyo ya centre esika nakuti nasunga mpe bango nde nazalaka na susio nalelaka bino mpona nzambe eza basunganga batusie motema na bato baza na motema ya bolingo motema monene nasunga mpe bango oyo bakoma bato eza histoire kati na bango. Atuka napesi merci mingi na bino ezonga na suka te jamais tokoya lisusu mama tokoya kame molinga boye tovanda so ato sola lisusu merci wana ta msu eza su plus lisusu tanga bandaki musala za jeune mama nakuno koloka na musala voilà nalalaka na bango namukaka na bango mpona kokarte bango sekele makambo ebele ya vie yango oyo secret ya makambo ebele ya réussite ya protection ya makambo ebele na vie yango oyo donc lipamboli baluka yango voilà bénédiction baluka yango bakroisa yango maboko te maman merci beaucoup biso tokolekela oyo lisusu merci beaucoup maman voilà merci merci beaucoup maman nzambe azala na yo voilà elenga nini Pascal est gardé dans son propre tour. Le tout, mais rapidement. Merci beaucoup.
Voilà, awa bazo sambela. Obuvunuka. Amen. Ouais. Mbote na bino. Boza malamu hein? Ngai naza papa na bino. Na yepe kotala bino ndenge batu misu baka kotala bino. Lelo na osenga na bino eza kaka ya liboso. Ya liboso ezali losambo. Ya mibale ezali discipline. Il faut boyeba ko respecter batu oyo bazana bino awa. Batu baza ko encadrer bino. Eza facile te. Bino mo boyebi bisika bo wuti. Mais awa bokomi lokola bana tata moko. Bitumba ezala te entre bino. Koswana ezala te. Bolingana entre bino. Et mingi vraiment bolinga baboti na bino oyo bozana bango awa. Boyete? Boyete? Voilà. Allez, moko nana loba. Yo yaka. Ah, yo na moni okambi prière. Yo komolo nani? Dieu merci. Dieu merci. Ah, yo âge ni? 14 ans. 14 ans. Ça fait combien de temps ça? Bamboula boni yo ça. Oui, bisouté. Mogomelia. Ah, le grandé ni ça va. Yo vous êtes discipliné, vous êtes poli. Hein? Dans la classe. Ok, merci beaucoup, Dieu merci. Vous mettez à Dieu merci, mon beaucoup. Nani mswa lingaloba. Nani mswa lingaloba. Yaka. Bonjour. Yo comment nani? Jean. Comment Jean? Ah, vous avez un boulot combien? Hein? 9 ans? Ah, 9 ans. Ah, bamboula combien salia? Au milieu, hein? Ah, baza gentil, hein? Bamba bino bien. Ah, sikoyo, okosenga nini pa nzambe pona batu bayamba bino. Oyebisa nzambe nini pona batu bayamba bino. Merci beaucoup, nzamba pambola bina batu bino ya koleka. Nzamba pambola bango bakse bango ya koleka, hein? OK, merci beaucoup Jean. Wa bo mettez Jean Maboko. Mwana mwasi mo to ane besoin pour tout ça. Mwana mwasi mo kaka. Bazo rasoni. Mwana mwasi wa lobazade. Suza. Nani? Yaka. Voilà. Aïe. Bonjour. Kombono nani? Hein? Lina, vous avez un boulot combien? Vous avez un boulot boni? Osali mbula combien? Oumelia, hein? Ah, vous êtes gentil, vous êtes bien. Oui. Vous êtes très bien, hein? Oui. Mais yo, son ça va n'ingate Lina. Osonaka? Koson ça va n'ingate ko Lina. Obunda père? Hein? Faut ni obunda Lina. Obunda Lina. Ko bunda te na baninga, hein? Osambelaka? Ok, websa nzambe ni pona vina, websa nzambe ni. Websa nzambe na koma mtamunene nsho. Na banda po sungo batu bozaka. Ogi Lina obi, websa nzambe, jour koma mtu munene, asunga pe batu bazanga. Lina nzamba pambo nzamba ko sa prière. Bo bete Lina maboko. Bon, merci. Voilà, en tout cas merci na binonga na kei na tiki bino. To banda otala bino boye. Na sengi na bino ba ne bitumba te. Bonsoir na répéter.
respect boto sabato bazala liboso na bino. Boyokani toyokani? Toyokani? Merci beaucoup. Allez, bye bye. Merci beaucoup. Merci. Maman, merci beaucoup. Merci. Ça m'a fait mon merci. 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 Voilà prochainement. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, maman.